en tant que Congolais, le gouvernement a raison d'ailleurs. Le gouvernement a raison parce que par rapport à Batoyo, Bazana Est, Bazo Bondisabiso, Bakoza la Bazana Bateni, Oyo, Ezali, Teni Moko, le Congo Zalezo, Kokana, na Teni à FARDC. Ou bien Koza la Bateni, Oyo, population générale Awa, Alataka. Alors, pour identifier Bango, c'est pourquoi l'État a lobby que non, avec cette population, Alatangote, pour identifier Mongona Zanani, Mwanamboga Zanani. Alors, pour nous, en tant que Congolais, l'État a raison. Oyebi, Bateni wana soko tali zana babilamba musu ba population bazo la ta kotala penda ko moni que non oyaza soda. Oraza soda te. Mais il faut au PCP gouvernement na biso quoi au PCP to pouyer na ba préoccupation yo sazo ko s'occuper na ba de biso ya est o mongona alonga biso te mongona côté la biso te parce que bituma ya est les bituma ya congolais nyoso les attaques pour na gouvernement te alors gouvernement ekoleka mais population ba kotikala bazo sala pour na bola na biso population parce que ba auto bazo ko na est baza bande na biso alors c'est pour cela pour na ngai na zo pesa gouvernement raison pour la kopekisa ba bilamba ozo ko kanana ba bilamba ya ba soda vraiment pour na ngai na monike l'état a na raison pour na ngai asepeli pour na eloko basali mais d'autre part c'est Nathalie Mouké côté ya bilamba ya ba Pentagone nazomona ngo eza mabe te na sens nini ke Pentagone eza elamba oyo gouvernement bango mo bazosala tokoki kocompare Pentagone na Teni eza l'autre chose Pentagone mpe eza l'autre chose c'est na baza na posa ya kokangela esengeli kokanga a partir esika oyo bango basalaka ba Pentagone wana bakangi yango soki ezo signifie ke oui eza Teni wana savoir baoki kokangela mais soki ezo signifie ke eza Teni te baoki kotika na bango meuble elata na sens oyo nga na lobeli yango wana nayako mpona baétranger soki totali batala Teni oyo baétranger oyo bazolata oyo bazoya kokota na mboka na biso bameka kokompare yango na Pentagone bon nayebi te po monguni azolata nde nini biso mpe tozolata ndenge nini nayebi te bango mo bayi kotala yango mpo bakompare quelque part na biloko wana oyo chef de l'état akwesi lwa na ye na général Kasongo na Chantini Ngobila bakonza ville mpo bamoni infiltre akoti na mboka eza bien mpo na biso bana mboka eza mabe te mpo na kolata zonkion nga neti na part na nga nasepela makasi peuple congolais alata zonkion te tozala même morale mpo na este kuna bitumba ezali ako bainfiltre bakoti na mboka se ako basuspendre zonkion eza mabe te eza bolamu eza mboka balobi bainfiltre bakoti c'est biso oyo susu oyo bayoka bango oyo bango balobi seke yango lemi te esalama eza mpe mabe te zonkion bernard bainfiltre bakokota bakoconfirme bakokota na taxi moko boye binoso boti bazonkion boyebana te osoda te yango esengi mutu fo ozala normal alata bilema eza normal po esala bien olamu mpo bateni wana bateni oyo ya basoda ezalaka ndenge moko yango omona bango mabe ntango bakokota balati yango biloko okanisaka bilamba ya bacouvre-feu ya basoda eyatinalata zoka efiltre asa kotaki na mboka moyebi okoprendre eza te donc gouvernement alala te soki mpe esengi biso mpe bacivil tokota na feuille tokotumba bango wana ndenge tomesala kotumba bango nasepeli nango makasi bakanga bato oyo bazolata yango bakanga bango mpenza baosomba efiltre azolata Teni wana Teni edifférence po
tokomona oyo tenir baaméricain oyo tenir bachinois toyeba suka yango malamu te mama bakanga bango mpo esala bien batika olata yango omoni bapentagone wana nyonso tika bawenge wana ya badistraction na mboka bosala mboka bayokemba banini bambongo bopesa bato oyo bazwa deja bango na bobakisa bango kaka bambongo basalaka badistraction inutile wenge c'est quoi so basala eloko wana esani ata balati pentagone moto etinda yango wenge nde moto elatisa pentagone bango batie makambo ya wenge yango mpe pentagone ezongi po distraction ya wenge mbongo wana bapesi wana gouvernement bambongo wana bapesi ba 100 000 wana et pourtant population ekemba mabe banini esala nini na wenge wana bango bato bazwa deja batonga bapale baimmeuble ya danger banini me biso tokemba na mboka sikoyo na wenge wana na population interne nini eza na population wana na population na biso population interne nini eza wana na wenge na conseil oyo babetama ya bapentagone so bapentagone soit disant bawenge ita malamu eza te boye bandi awa pentagone ebandi olatama lelo banda mobutu ti sécurité malamu nde eza te baodiser biso eza baguerre moko politique baosala kuna na nini kuna bango mo bayebani bango mo bayokana ndenge baosala malamu na bango population evanda bien elamba eza eloko te bango nde bango bakosala infiltre kuna banini pentagone ebandi banda kala ebandi lelo ta tolata yango mpe deja na kini opekisa teni pentagone te parce que teni pentagone eza différent na oyo bafardc balataka na oyo biso tozolata oyo bateka oyo ya bale eza babelamba basali ya bale eza pentagone ya armé te eza différent soko otala ekokani na oyo ya bango te akopekisa yango mpona nini eza elamba moto nyonso fo alata bon mpona vie ya guerre na este elingi koloba teke bapekisa bilamba awa seke bakekanga usine wana bato basalaka pentagone so omoni bakangi yango bateka su bilamba na te bango basomba deja bakotisa yango na bandako balata su te tozela guerre esila soki guerre esili apres nde tokolata eza na makambo ya pentagone te makambo ya pentagone na kati kuna ekosala nini guerre ebandaka 1-20 babanda makambo kala bapentagone ye nango 6 mois makambo wana etali biso te bon mpona décision wana gouvernement fa change yango eza décision wana oyo azwi te parce que komi okola shida apesi epa bapolisier po policier so akutana mutu na pentagone eza nango elamba ya balo ye akangi ye apesaka bambongo eza na sens te po bacoalition militaire wana atako baekarte Rwanda mais tant bazosala baorganisation na bango na bon sikoyo M23 wana tokokena bango boye bamilitaire rwandais mpe baza na kati ya MONUSCO. Est-ce que bamilitaire rwandais baza te bazali eloko ya liboso biso moko to se prendre en charge toluka mandoki tokota kuna to défendre territoire na biso ata apport extérieur ekoya d'abord nous-mêmes biso moko d'abord biso moko justement nde problème na nga nde yango wana fo tobunda biso moko d'abord biso moko tobunda tokota tobunda tobenga na bango tokokoka puisque toza na basoda ya solo oyo bayekola bakoki mpe kosala mosala wana Mobutu po aganye guerre ya Sandowa Dilolo Muchacha ntango batakaka biso oyebi ndenge nini nasalaka abi bon et je donne un exemple mpona koatake Sandowa abi tokende koatake Kikwit code wana bango baza koyeba te bango babakele bakitisi bakiti meme ma biso mpe toluka basoda oyo ya biso moko na code kaka wana tokolonga tokatake mboka tel Ituri tokende boye baluki code moko boye tokende koatake Matadi bango bazo comprendre te Matadi yango eza nini yango likambo ya koloba eza boye asenga mingi na badirige ya mboka na biso kobanda na sommet Goma banda kala ezalaka na mboka na biso na RDC de jamais ata mokolo moko tokotika Goma ekende ata mokolo moko tokotika Goma ekende bo bapolitike na bango basalaka ne ya ba 0 ya ba 2 heures ya kokabulaka mboka ya kosinanga bacor tolingi yango te tolingi Goma ezala bazomeka tata mokie ekende te tolingi bapesa maboko na FARDC bapesa makasi batya mbongo tobengana bakwande na mboka na biso mboka eza na kimia guerre oyo d'abord ezala na politique
ezala na politique basa politique na bango na nsima okosala bagero tolingi ata moke te bagero ezala na mboka na biso toza na place to mboka ezosouffrir tolingi so bagere na mboka na biso te toza na ta keno mboka edéveloppe toza na ta bagere te bango politique na bango basala bango politique wande basalaka balukuta na bango wana batika na guerre wana Goma ezala indivisible de ezala kaka na mboka ezala kati na mboka na biso to ko ata Rwanda simba ata mokete ya simba te ezala politique badirigant na mboka na biso bango ba trahir mboka o bango nde ba trahir mboka o na bango ne ba peuple na Goma bango telema ki na mboka na bango batelemi Kinshasa beto na souci na bango makasi tozo kende tozocha bango na lo sambu babondeli kimboka kende te province Goma ekende te base yo kabisa souci mingi bakonzi bayokana bango na bango nde basala na bango kuna politique na bango batika peuple Goma evanda na kimia batika peuple Goma evanda na kimia bakufi ebele na Goma ya kosakana te bakufi ebele souci na bango bamona yango te bapesaka bafamille na te eloko moko te le politique na bango basala entre bango bakoro na bango basignana esuka entre na bango batika mboka eza na kimia Goma ezala divisible te osenge bakonzi papa mokonzi ata souci ya bana peuple Goma ata souci na bango makasi ata bango maboko ata na FARDC kuna babunda babenga na Rwanda musika na biso kana osanga va mokonzi ata yimboko te abatela peuple et na simana ye tokotika ka yete taki azala na pouvoir azala na besoin na ye asala abongisa mboka atika peuple te asundra peuple te pona bakor na ye wana atika peuple te ye père moko tomona ke no aza kino atia no makambo ba résolution pembeni aza kino atia ba bible azomema maboko na ye atia ngo pembeni toza mibali bape baza mibali tomeka ndo ba force pe aza mobali noko po être président so pourquoi ye azokende tout ba résolution tango ezosimba te to adapter système mosusu tokende kaka système moko bakosi accord bakoro mpe tozoyeba te oni eza na kati ya bakoro yango atia no bible na ye pembeni tokende matutu obi toya belo ningana ba président de la république na biso yango wana bon mindembo ndenge bazwa yango wana mo tozomona kene ba militaire baza en place na ba généraux baza kuna peut-être eza maître ba complicité moko eza na kati wana tantôt no tozela ordre ezouta na Kinshasa po to attaquer tantôt no baza infiltré de ceux baza infiltré bazwa ba militaire baza na est bazo sango koto na centre baza na centre bake na est totalo évolution de l'état molela mpona soki tozongi mwa moke nsima na président honoraire oyo auti koleka ya mboka ezalaki chaque fois soki asali descente azongi kuna massacre esalami la même chose mpe toyoti komona awa roi auti koya kokende ya roi buzoba esalami biso mpe kaka na este wana bazwi ville moko ya biso ya mboka oyo sikoyo ezolobama mingi mais na baccord diplomatique yango bazosolola entre Rwanda, RDC, Burundi, Uganda, Tanzanie, rien de spécial ezo aboutir na yango. Chaque fois RDC tozo la kolela tozo ka chaque fois que non ba traite baza awa pe en plus eloko wana ezo sala plus na ba européen mutu occidentaux bazo sala yango a ba organisateur nango. Pourquoi pas recourir na Russie pour tous les Mali, to Somalie pour kokataka ba bêtises mususu. Tozo ba mita o eza lisusu M23 te. Eza Rwanda contre Congo. Tolongo la terme M23. Ça veut dire que pour le Seigneur le président béton. To besoin to le béton déjà la béton. To benga na bawana to beta bango na béton. Balongwa bazalaka musika. Ce qui procédure que ce qui béton appelle sa mot d'ordre bateau abenga na Rwandais nyoso abenga na bafasi to sala bango problème te Rwandais a côté biso na ndenge moko ya kosakana te kere ko sila ndenge ni il fallait tout nettoyer ba bureau tina ba ndako yo toza na ngoa na ba cité awa na basi mususu tomona ba cause na biso na ba 2023 ba oya pona to poto ba na ba Rwanda pona to be besoin c'est tira basi na bango pona bitumo na sila parce que 2023 to poto mutu aza na mwasi Rwanda te biso peuple congolais to lobi to bomba te bisika nyoso Rwanda zali ba dénoncer ye
bozomona te na bavideo bozomona te na batelefone ba WhatsApp bandelo ezazongisa baorphelin wana